RG Pro TV, la vitrine culturelle et informelle. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube. Suivez-nous sur Facebook, Instagram. Nos programmes, informations. Kundola Masolo. Film. 100% gag. Théâtre. Politique et autres. RG Pro TV, votre chaîne YouTube. Pour plus d'infos, abonnez-vous massivement et activez les cloches de notification pour recevoir les nouvelles. RG Pro TV, la vitrine culturelle et informelle. Mbote, na bande konyon soboza, ebele libosa ba poste de télévision na bino, pona kolandanga motei, na émission na bino bolinga kamingi, kedi la rue, les miroirs les oreilles, mais la rue a une bouche, monoko ya balabala nde population, population a zolo banini pona ba depite, population a zolo banini pona yom to kenda nsango, kinwani balabala, population a zolo banini pona mama Sarah Kabelo, population a zolo banini pona ba pasteur Moïse Mbie, pasteur Baruti, population a zolo banini pona transport passi, population a zolo banini pona ligue des serviteurs, population a zolo banini pona makambo zolo na Kinshasa na mboka de partout, bozana Kipushi, bozana Kolwezi na Likasi, bozana Beni, bandeko ya Butembo, bandeko ya Uru, boze belé na Kasumbalesa, bandeko ya Congo Central wa Bataluozi, bandeko na Kisantu, batu na Zongo bobenga kangai, boze belé belé bolanda kamotei. Merci infiniment ezo komelangai ba esengo ba remarque, même tout ce que vous dites là boye baka kenazo kakango na bungisaka du fur et à mesure ke di la riesa kaka balabala te zande réaction à population. La population peut réagir lende tilelo boye na yambeli bino batomi balé. Analyste et maison, tous à la rané, Tango Nyonso, Antoine, président, il y a Ligue des Jeunes, il y a Congo en avant, Mbote Mwana Mboka. Mbote Ndeko, journaliste. Boni, oza malamu. Naza malamu, malgré tout, que nabambela ya ba population, obiso tolobelaka. L'obikoutou naba 21h na lalaki, na zui coup de fil, moko, yaka na veni louva, bazo bouka ba mesa, boye. Na insisté na obi metto na couvre-feu boni na kikoya ba obi ya kakaka yo lobakaka ndeko na zwaki ba risque te na komi na Luva na kuti baza kubuka ba mesa na Luva na Luva bokasa na marché kato na kuti baza kubuka ba mesa kota chambre froide wana kote ya si ma chambre froide boye na meki ko tuna bango nini mbende balobi bato ya Sinel nde bato baza kubuka ba mesa boye po bangi ba sani po ba bongisa soki kabine ya courant mais ya ona lobaki chef de l'État lobai ke tozana couvre-feu kaka bato ya sinene ne bato bazana autorisation ya kotambola butu ko sala ba makamu na bango wana peut-être ndé na ebité mais na tiki mena ndenge ba buki ba mesa ya bato ba nini bona e bakate soki eza ndenge nini soki bakoki peut-être ko dédommager bato wana parce que bato wana ba somba ba mesa na bango auprès à l'État mais lokola ba buki ba biloko na bango bon na ebité maregetu baza société à l'État sinel mais bakoki quand même koza na ba ordre que tant que mutasombe loko na ye il faut quand même ko pesa moi respect alors eloko na zonga ki lobi na ba 20 na lala ki na zonga ki na retard tina zela ti ba progresser vraiment mingi te po bazaki na esprit moko ya mabe ya ko buka ni ya ko déborder ay wana mo na tele makina bango na major moko za la kawana kana ko ya Luva boka sa wana société moko za wana ba bina major wana complicité major wana mutatili bango botia major abandi ko finga ba bêtise moko mais bon na ebité na armée ouais major eh pardon na ebité azaye moko te lelo analyste mususu ayeli biso papa Jean-Pi Kalula Kamunga mbote nayo mbote ndeko na ngai kasi nde otangi kombo na nga mala mote loba nanu kombo ezana kombo na ngai yali Jean-Pi Ngalula Kamunga ay papa Jean-Pi Ngalula Kamunga wewe ngana yali molobeli ya bayimboka na sepeli koleka pona mbala ya yambo na emission ya yo bongo na tombeli balandi nyoso yenga elamu na yo pe na baninga otu ya na moningo otu ya li na ye na plateau pona kososolisa bayimboka sir makambo bakomona nde tonde kwa uchukolo ba awa kasi mbala liboso eza ya suka te
Et yali mbala yali boso mais yali soukate awa mais yali yali soukate parce que ba imboka ba kozala mingi ben na bosenga nangai kasi ndengo mona ka emission yotala kango impressionni nos akana emission pona elo ko ali boso nazala kanango na mituna kanzambe mu kolonini na kozwa pe occasion ya kolekana na oyo emission ya lolenge lokola boye parce que biso tolingaka mingi kozala pembeni ya peuple tolingaka mingi kolobela be oyo peuple akomono mabe be oyo peuple ayoki malamu te kosengela basi sosolisa ye na ndenge lobe elongo bani nde yango tosepelaka me nazalaka mingi na mpasi na motema parce que nalekana naino te kasi lokola nzambe asepeli mbaloyo ngai mpe na banda koleka nawa nde esengo monene ezali na motemo ya ngai na tango na koloba yango wana. Merci beaucoup bandeko lelo tokozala na esengo ya koleka bino mayele kobimawa hein mayele ngana na emission ya debate wana botike nango Billy botike nango ba Jean Serge ngaya wande mayele kobimawa banaliste nde tokosola na bango na makam nyoso tosalaki na poso kasi bandeko batuna kingai est-ce que honorable Ntingi Pululu azali na union sacré toté landa kaka yoko ebongo tozozonga landa Celui qui n'est pas avec nous est contre le peuple. Et Zaki Banani, pas député, pas sangana qui pénépénia président de la République, Jean-Charles Lokoto, Zaki Wana, Ngoika Sanji, honorable Ntingi Pululu, Pena Kachasa, Luana, ils étaient au nombre de 302 députés, au Basangana qui Mukuluana, Ndoki, honorable Lobina, et Zaki na RTNC. Celui qui n'est pas avec nous est contre le peuple. Merci beaucoup. Et bien, il y a eu qui babangi, baye kolanda, ba mende baye, ba tu baye, tu bengi bangonyo so baye, ba babandi koya, ba babandi koya, et que ça la moi bien. Kasi, nde mokolo ya lendi, nabima ki na balabala, poto solana population, ba mona ki 302 députés tout autour à chef de l'État, bango population ba kanisa ki nini, population loba ki nini. TVZ Radio T, let's go. Fan député ou kenda ke pa nani e pa fachi oui to mona ki bango o moni ngonde ngeni nango e kasa njina kache bo ngo e ka fachi a comprendre que non la minute yo FCC a fait perdre déjà pédale vous comprendre alors avant na choix EDD ndenge Joseph Kabila a pesi bango déjà mo Congo na minute wana Lubumbashi a kene na kolo a ke fanda na bango chiko batali bo moni ngeno na minute yo to si to perdre attendez yango e ka fachi a lo bage o baz na ngai réclamer ngai na kende na mopanzi ya peuple ngo ka fanjera na base te amoni ke na minute yo eloko ko sala exacte nde ya lobi ke non il faut na sala nini na kende pe na inyo sacre mtu ko limisa masumu na ye ba inyo sacre lingi ko lobi te ke non bino nyo so boye ba to nyo so ba sala ki ba crime na régime a Joseph Kabila boye na inyo sacre ke non ba ko landela bino te ba ko landela bango ngo ka fanja sala ba rere bele Na kasai ya sala bare rebele ba to moto nyo to baza na kata Kinshasa yo ba ye kina Kinshasa sengo ika fanje moto sali ba biloko wana moto ba mu mbujima sengo ika fanje ko nenga ko tina nyo sacré bo kolandela ye a crime nyo so sala ba kolandela yango aka nteta ke no facha lo ba ki na ko fine na passé te oui Il y a un président de la République. On est d'accord. On accord. Justice. On est d'accord. Accord nini. Accord on doit le bagarre au fouinette. Bon on est allé le na union sacrée pas au fouinette. Na ata accord wana izalaka lobaka na kofine na passé te mais justice ne e ko sala musala na yango facha kanga ka mutu te kamera ya ayibi mbongo ya leta au est-ce que Félix mutu akangi Et ça justice à RDF moto ekangi justice pe retourner mbongo ya Congo wana lingo ba ke justice pe gelande la banyo so ba ina inyo sacré o ba sala mabe oye non na inyo sacré mais so ki eza ke non o sali no bambe ba o ko kangama ozo comprendre ba ko kanga yo elingi ko lo batale na oye na inyo sacré o sala ki ba crime na yo
na régime à Kabila, alors il faut y avoir battu puisque ils ont une union sacrée. Boko Zaba poste te ministère Gozalanango 26. Mouke. Ministère Gozalanango Kaka 26. Et na 26 ministère wana. Boka nsetege bakocha bato oyo basi basala te. Bakocha bilongia fika. Bato akala bako sala musala te. Bato bako la mitema. Bato bako zala bazo kanteke no. Bato nyo se bakye na inyo sakre wana bako zaba poste. Mutu moko te a travaille na régime à Kabila à cause au poste. Ce qui est coïncidé que non, Jean-Pierre Bemba Zawana, Bakosenga Jean-Pierre Bemba apesa batuna ye. Bacha bango wana. O Moïse Katumbia Zawana, bako apesa batuna ye, oyo basala te. Songi songi .com. EDD, nakacha gouvernement wana fachia kosa, akocha 50%, basi 50% mibali. Bawazala 13. Basi na 13 mibali ndeba otravaye na gouvernement ya yosa songi songi.com baati lukwebo shwa na ye sepeli siyo baati lukwebo ake nena yunyo sakre ndenge bache informateur wana asali nebye ozo comprendre puisque professeur baati nenga za wana aza deja segi na 108 depi TV eza radio te boyoki population ndenge nina lubaki mokolo wana ndekwa bangi sakinga Kabila apesa bisoka 3 entreprises, Paris Foot, Winner, Nakuluna. On est allé carrier. Les propos tenus n'engagent que son notaire. Kinoa ni balabala. Papa na Kelly Bonheur. Papa na vainqueur. Papa na princesse. Soko lingo somba lupango po te kaluka kinoa ni. Na remola wana. Mama Sarah Kabelo, merci. Bande kotoza na bangwa wato bandi li solo elendi. Deko n'engage en pi. 302 députés. Bazaki tout autour ya président de la République. Union sacrée. On est une majorité écrasante. On a vu ce qui est le bagarre dans le bâtiment de Susuke. Union sacrée et Ali Masoua et Noah. C'est-à-dire mon conseil, Sali Masoua, mon aîné, pour le Biko ya Congo. Boya ko belele, ako ganga, nao ya lingi moka, asala nini aya ko koto. Nde wana moni bato bakomi ko welele na porte, bamisusu bako tuta na mitu. Bamisusu bakomi meme na biloba loba. Ndetinani. Ngane misona ngana lingaka boye. Ndetinani na biloba loba. Ndetinani. Bamisusu bakomona ngo ndeti e komi esika moko ya koya ko batama. Bamisusu bakomona ngo. Bosali précis le voilà grâce. Bamisusu bakomona ngo lokola Javel ayana na simizo ya ye koma ginkele komona azindisa ngo na kati. E koma pembe. E koma pembe. Te oyo ali masua noa le wana moni bana mboka oyo balingaki mboka mokonzi ya mboka bokesenyo ya ye e yali na bokonjo ezalaki na kala ezali ete mokonjo tozali na ye akomeme moto na conscience ya ye akomema moto na moto ya ye alobi na etala ngambo wana ozalaki yango uta kala me kasi lelo tala ndenge botambwisi mboka yaka epai boy na sokola yo bongo bongo na tina wana okoma malamu pona mboka kasi na yoka ki bato mingi bako loba na betando ike balobi me ndenge nini ye Kabila lobaka na zalaka na bato 15 ete pembeni na ngai kasi ye mukonzeke kozwa kaka na bayango bato wana dwi bango pa ye na bango na sepela kana kulutu na ngai mingi ntingi mpululu meme tango yalaki nano mokonomi ya ekolo te donc kalaka mokeli mobeko te na yalaka kolanda ye mingi na mobeko likonzi na ye asalaka yalaka kotambola nango na itando ike kasi na kozela pe kulutu alala te akamata yango atia yango kuna atia maloba po ebongisa mobeko likonzi apesaki bango moko kutwa na congrès bazwaka te nkasi yo mpesa bango congrès onde pesa biso titrage malembe malembe leta zali wana malembe malembe bakozwa yango na chambre yo koya ya sika biro yo koya ya ah vraiment bakolandela yango baitala parce que ntingi mpululu ayi moto mayele mingi kasi tika na ngana sosolisa ete tango bato bakoloboke mokonzi ya mboka ntoma ya ekolo Félix Tshisekedi bato ya dwi kaka bayo basalaki na Kabila donc toloba lokola kuna basalaki eloko te nde koto pe bakosala eloko moko te nde tolobi na bango lokuta eyali bongo te natina nini tina parce que toyali na histoire tozali na makambo ya kale ezokotalisa biso ke
mbemba ya laka pere ben tango ya kako sala na M plus 4 na M plus 4 elongo na ndeko ya toma ya kala ya kamingo tenga kombo na ete paske la oude toa sa reyni a mon nom je peux me ako obi mapeme ya biso na kanisa kama be mingi ndeko wana sala suki na tali ebele ya bato bakufa na mondo kyo utala ba rusi ba teres kapangala uka okobi misandenga ima ya miso mpamba te na bekolo misusu mondo ke yali ya kubate la bato pena biloko na bango kasi na bokonjo ya ye mondoke kumaki na ngwe loko ya kubomela bato ya kokimisa bato balo bate ya kokangana ngo bato monoko nkasi na kolobete bato yo baye pembeni na union sacré baye wana baye bike baye kobongolo makanisi na bango tika na sosoliso te moto abongo anaka twali na ba rebelle bele yao ministre ya enseignement supérieur et universitaire Thomas Luwaka mais yali motombo ki monene motombo kyo ya monene konde tokozo foto Thomas Luwaka te ayali bokozo yali e bo ala ta tenya ba soda wana le moto wana ozo komona lelo ya bongwami akomi moto malamu akosimba susu mandoki te nde tolobi ete yo moni nde kombemba kendaki ende kombemba kendaki yo monaki nde komoizi Katumbi ya kendeki omona kipe tangu totali ya wabwe mkulutu na biso yo Lambert Mende molobi ya makasi mbate na kusenga pe mokonzi ya mboka na kumona ka Jolino makelele ako sala ka musala ndongo longo banite mbeko za Lambert teto kutuwa Lambert angoye na kusenga Lambert na kusenga Lambert kwa nini mpambate Lambert ya ebinde koloba malamo musala wa anaye ya kulobande ya ye kwa batia ka moto oya koloba oya mayele kaka te apare kolobo ya mayelo ya moto ko zala na yango mkashifo sengeli na yope obakisa likolo na mayele na yo wana koloba pe ya malamu oto bengi na lopoto l'art de convaincre okay. Vous comprenez merci ce n'est beaucoup. Pas seulement mentir mais c'est aussi l'art de convaincre la capacité yango na komona kango te nde talobi masuwa ya noa ya monene mingi pe bako ya kasi talobi na ebango ezali esika ya kobata mate okay. Kune yali esika oyo oye koya pe na libanzo na moto na yoteke na kei kuna ngai lokola na jali boye apesa na kaka boye te okay. Kuna soko ye papa tuyambi makanisi nengo Olivier Kamita tuazo lobaka deja buboi koyoka kaye de charge na bango ya omoni ndeko Kamita ya assemble bato msusu bako sila soni lokola lutu ya malewa po yo moni yango olobi na lobina yoke olobi bako sila soni na mboko yo lokola lutu ya malewa po pate hata mtu aliboma koti kuna na malewa bako kamata be lutu wana bapesiye ngai pe lokola ngai bo soki na koti kuna bakamati be lutu wana bapesi ngande na ayo ka soni asali mingi na mboko yo soki tokei na terme ya resultat ayali na eloko moko te nde bato tokoloba soki oye soko moni politicien wana na koloba no asolo za mopalangani sango omoni babengisi likita monene ya boyokani to babengisi likita monene ya kobongisa makamu nde bandi koloba ngai na benda ni pamba te bayoki ngai te seka senga ki eloko moko kuna bateli ke longo mani na yete balobi ne te wana yo kozwa te lokola bango bamesana moto kofele ndako yo fele population a souffrir ye kaka ngataka wana ngakaka wana ngane na yebi ma mmosala ya ministeri ya affaires étrangères malamu moto mososo yebi te nde wano zomona etumba na bango monene kasi na yebi ete akozonga bena maele ne ya malamu pona kusunga pe kotombola ekolo na biso ekende liboso elobi Jean-Pi union sacré masuwa ya noa Antoine yo union sacré yo ki population nenge elobi na tikela bino ta d'antenne moko tikeli yo atane ya lobi 9 minutes na tikeli yo ekomi ngonga nayo ndeko biso parti na biso Congo en avant oya mona mboka Medar Kankolong bobolinga FCC bobolingaka FCC tolingaka FCC te met tolingaka te modere ya gestion na bango ba gera banda 18 ans ba pesa peuple congolais lokote ndeko pona koloba nini na union sacré ezali eloko moko ya mutuya parce que ngana benga kana union sacré wana ebele ba yebaka yango te union sacré la kisi papa moko ekolo moko bokonzi moko MP nakate union sacré o eti biso impère union sacré vie qui tenait Jésus mais reste vieux oh impère na yo ki eza impère te bon mot tata bon mot mama bo bon mot kolo bo bon mot eza ni pona kolo banoni to zali na état unitaire ba bengi na lopoto eta état unitaire lo bi to zaka na seul chef yango ba lobi union fait la force yango ba bengi yango union sacré to sanga nesika moko to tamusamboka moko to saka na boka moko ka Congo
ndeko ndeke tomoni ba député o ba yewana na kati ya union sacrée na kati ya union sacrée wana donc ba tumususu baza koloba pona nini Tshisekedi asangani na bato ba uti ba bisika mususu kasi ngabiso kongwa na bato robi Tshisekedi azali na choix te choix ya Tshisekedi ezali te parce que asalaki na majorité parlementaire te alors na kati ya kiazaki na majorité parlementaire te yango moni asengaki ba député wana bazwa conscience oyo il y a intérêt il y a population parce que ba député oyo ba bengami ba député parce que biso peuple nde to pesa ki bango pouvoir wana nde bango ba bengami peuple alors loko les ali union sacrée pour intérêt ya population okay. Muto oyo ba pesier pouvoir akoki ko inciter te pour na koya kokota na kati ya union sacrée wana kosa komona na kati ya union sacrée ça dire intérêt ya peuple parce que 2023 c'est bientôt alors la carte à 2023 c'est bientôt il doit quand même rejoindre au intérêt à peuple ezali mais au biso kongo on avait trop bagaza kanini boliwani to lo baka boy na carte ya union sacré wana si ce que dit azali sous n'esquisité na 2023 parce que na carte ya FCC alobi que to tamboli malamu te pour na ko sepeli sa population parce que nazala ki na carte ya yango osako mona na pouvoir wana o biso peuple to pesa ki bango ezali ke baba na ko vanda ngona banda kuna bango te kasi baya ko servir biso lokola chef de l'état zangi na bosenga na bango il fallait ke bakende bayok et puis na sepeli même na nzingi pululu je crois que o balobaka ke lui qui a pesa pe mama conseil je crois que yana to sala ka ba débat ao na lobaka soki azali vraiment molobeli ya solo a quitter FCC je crois que ayoka kingai yanga rejoindre union sacré mais na landi de konanga lobi ya walobi bazongi sa la mère Mende yo boy ndeko la mère Mende o ya finga biso lobi biso toza ba bado tango tozo revendiquer ba droit na biso la mère Mende a finga biso lobi toza ba bado toza ba vergère de poulet toza la mère Mende bon est-ce que la mère Mende ninga zawana ta malamu moko zakati na ndeko a part le coupé par la mère Mende azane loko moko ya malamu te so ki batuba kufu o lobi na lobi a part le kuta et para a part le kuta o babengi le kuta na lingala na français mensonge a part le kuta na mensonge par la mère Mende et loko moko résiste ka bisusu c'est que za la mère Mende apesi yombote na kozwa te po kozwa zambote te ezambote te na le kuta on va philosopher avec yo mona ombo te sokeza ne président yambie wana ndeko président ayambie oyo kite alobinga ina ko pesa ne président cahier de charge na kenda kite pona kenda kota l'union sacrée donc yene nga za wana mobima na wana lokuta na lokuta batu bako ku 20 la même menda lobi bako fi 2 donc ndenge ndeko ya lobi na o biso to bunda o jeunesse kwanza ko baba songisa ka ye tala ba poste wana yo poko iko zo yango on sa msa bien on consacre à Moussala bien. Et ça, quand Bango va faire un monument, il faut que Bango ne va pas faire un poste. Bissoto, Bandakonyo, Kamaka. Non. Bitumba, ba député. Tu continues à me faire un crédit. Dans le bas, il faut que député. Quand on a fait une image, il faut que le parlement, député, président, il y a un groupe parlementaire, il y a PPRD, il y a un syndicat perchoir, rapporteur, il y a ordre du jour, la session extraordinaire. Au moins, réaction de député. Au moins, réaction, il y a un député. Il part à Balobaka du Soukeza, il part à la démocratie. Mais il y a un peu de l'Obaka, donc il est tout à tout. Les mots, FCC, à Panzi, et c'est comme à Bunda Vanda. FCC, on a banné le banan Kala, on a député à Kala, on a banné le banan na salle, sort. Ba député opposition, ba bima, ba tigela bango. Essentiel contre premier ministre et ça qui n'a alors du jour t alors que bamakambo bango va banako ça là si vous voulez qu'on rattrape bango yango pour interpeller bateau tout n'a pas député au bas de Nicolas de Tata Nicolas de Tata Nicolas de Tata Nicolas de Tata Nicolas papa à côté de papa Tata ok nous au bundeli kounanin on a bundeli pour Kabila tika la pouvoir est-ce que bundeli n'y pas neko est-ce que bundeli transport à bundeli Kabila tika la pouvoir te inukamba o Kabila. Mais inukamba za Kabila. Nous on va pas défendre l'institution là. Pour avoir la majorité, na kati assemblée pour Kabila continuer toujours qu'on demeurer. Na kati à pouvoir. Alors que mabe o Kabila sali bato bana 18 ans, un député mokote a koyi ko kote la Kabila. Ta la bato en demander bazo. Oh là là. Mais nous on va pas député. Eh. Ndeko mon on va pas député.
bazo représenter que bazala qui élute bazala qui nommé alors il faut pas protéger mutu na nomaki bango yango moni bazo garder toujours intérêt na bango peuple oye bandi ko souffrir pendant 18 ans et puis balobi to lukato bongisa mboka pour peuple ba ko vivre bien yo depuis to la muki olobi te makambo na nga na kondima yango te et singa lobi wa za na union sacrée c'est kaza contre peuple yango nga na lobela kana ye na biso kaza union sacrée aza contre peuple ayo ki ga na betele mabula boya ki ya bino pour bino bono meme ya comp ya 7 be biso ngai na memaka na yote yote soke wana mema ya ko bima mbololo mais ye akubima quand même na moi honneur parce que ayoki mawa au peuple utaka je ne place au vanda to konde la kisanga na assemblée nationale tala abanda vanda pemeni ya dada Ntinga zaki na sima dada. Edi dada kaninga vanda kana ibandeli wana na deuxième rangée. Ntinga vanda kana sima dada metala ake kota ba Daniel Safu. Ntinga ko mikoto. Osoko mikoto. Ta ta sa fandiwa. E la kisi nini? Kolongo na FCC ake na ka au peuple za koyoka. Ake na souffrance. Ake na souffrance oui. Ake na souffrance ya peuple. Parce que le peuple souffre aujourd'hui na Bisayo ndeko motei ngana sa kota mula partout. Je dors pas. Nasa kota mona population nasa ko kutoyer bango ba problème na bango nasa ko yeba tina ba wenze nasa lakana bango ti place wa foot sa tiké nasa lakana bango nasa ko mona ndenge population za ko mais ko mona mtu moka lobby peuple wana fait ti kala ndenge wana en tout cas ça me nuise ay kasi konde totala nanu honorable alobaki nini honorable alobaki nini après bitumboyo pona pesa maître Jean-Pierre pe maloba na makambo etali bitumba e ba député parce que bah député babundaki population c'est pela qui n'ont été na bimangi na balabala toi quand on honorable maître Jean-Pierre pour réagir et puis to pesibino ni population lobaki pona makamba bitumba let's go je ba pesi un mot birodan je role na ngwezali ko amender règlement intérieur et puis pour mettre en place bureau définitif mais cour consonnel a yebi alobi boy ma pension n'est pas pendant un mois. Ce qui est bureau d'âge, tu commis les 15 à installer bureau définitif. Mais un mois, il y a ce qui est l'honneur et s'il était. C'est contrôle parlementaire et bandit. Les soucis n'ont pas été contrôle parlementaire et salamate. Pourquoi? Il y a un contrôle de pour l'année. Il y a un contrôle pour l'année. Il y a un contrôle pour l'année. Au moment où il y a un bateau, il y a un bateau. Il y a un bateau. A comment que mon colo attend la bien que comment que permet la politicien avec au comment la classe à côté classe à comme juriste à salaire droit comme juriste je peux pas interpréter mes beaux à comment que interpréter mon selon yé au moni bah tu m'as pas le droit à ton soir bah dit droit bah pratiquant bah pratiquant bah dit droit bah contour na bah jargon ya droit parce que bah toi on a besoin de difficulté belle bah on va le bah droit alors t'as regardé mon papier, non il est écrit, bah il est écrit, et bah contour y a trop besoin d'un moteur. Mais ça va bien on va l'emballer. Nous tous à comme ailleurs on est classé T, parce que parmi les 10 primaires à cause de mon quantité, pourquoi vous répétez? Conséquence d'un mot à mot, bah interpréter dans vos opinions, vous corrompez. Et le quoi salamio? Nous tous à la moto, t'as pas vu? Changement bolivien qui a monté pour ça les là. On est dans la Bible là, comment qui? Hier sur malgré ça l'a qui bien, mais bah mon ami qui était mutumoko malama kufa mbate bele babipa ngai na yela ki koluka mbongo wate batu baluka ka biro za batu baluka ka mbongo yoso koti na biro golo bali sute e punta ba vota ke polo bela ka pepe na biro mu dalo bagada soko zana mayele uko meme koluka ko zala biro na biro te biro luka ngo batu ba yela ka mbongo ntingi te tinga yela ki koluka pona pepe batu ba kuta na biro ala na posa golo bali sute ala ka na bezo ya mbongo bas il a une charge à carburant, charge à sécurité, charge à andap. Mais nga intingi te, au moins il est là. C'est yo qu'on a lié à ma mambong. Nga na lié à ma mambong ote. Biso to golobe la pep. Bato a biro za bato yo alimi standing. C'est-à-dire à ce moment-là l'emphatise politique. Abandi na ebalu bakande pona e. Nga na za wana pona golo. Honorable Ntingi Pounoulou, un député exceptionnel. Eza radio te population boye banani bokoye ko voter comme député honorable parce que belé baza ba député mais honorabilité na nzoto bazana ngote talande ba komi ko bunda ba bundeli li paté ba bundeli kwanga te ba bundeli transport ndenge matite ba bundeli ko tukouvre fete to coronavirus to confinement bazo bunda po ilunkamba longwate bazo bunda po pouvoir na bangonde bazo bundela alors que ya peuple bazo kipete mais au nom du peuple nde bavanda kawana
Député longolanga na peuple na yo. Ce que vous au nom du peuple, longolanga. Luka batuno mususo kole ba combo ya population yezana ngoposa. Georges Kembolo na pesi yombo te molandi monene ya kedi la rue. Bongo nano banini pona mama lomanga diacre mama baruti pe na pesi mbote mingi. Botala makambezo le kawa maître. Ba député ba bundi. Tala na réunion. Na session extraordinaire bitumbe bimi ya ba député na ba xero question musu poto pousa na déjà est-ce qu'un formateur oyo président a nommé a violé constitution toki on a sepeli mingi na motuno tuninga kasi otige la biso minute mingi tolo ba parce que ba imboka ba elinde na posa na ngai na lobaka sio loba mingi te na tikelio na tikelio bongo na kozonga moke na makambonde kwa lobi bongo na simba mituna ya mende suyo eh ndeko auti ko loba wa lobi ete ata moni ndeko yo mende na nzela lambert ya ko pesa embo tete te wana omoni tangu tuyaka na itando ike esengeli kotika ba emotion kotika koya kosala politique na motema basala ka politique na motema te basala ka politique na moto faut être rationnel le côté positif de quelqu'un il faut le reconnaître et puis en politique on ne vient pas faire l'ennemi non on n'est pas des ennemis on peut être ennemi de des arguments mais on n'est pas des ennemis. Donc atika yango yali mala moté parce pas c'est pas na yomenda za lokutate politique et dynamique non mende makamba lokutaka tina ezate soka moni batu bakufi 20 yalo bakade est-ce que ndenge yalo biwana ayalaki na lokutana ye metango ngana lobaki wana susolisa kina yoke e yalaki kote koloba na ye ndenga na sepela kina ngo lobaki ba fonda yete ah ok ambanza ndi kwa yoki nga malamu alobili suso wana yoki ye malamu alobi ilon kamba egal kabila te ndeko bosangisi alolenge wana yali malamu te moto na moto yali moto lobande ke ilon kamba kotosaka mokonjo ya ye kabila koloba ilon kamba egal kabila wane yali malamu te na koloba na likambo teli bitumba oyo te salimi na depute na kati ya bakeli mibeko oyo tobengi ba depute na kati ya lisangana bango monene ndeko oyo elekani wana tobengaka yango jeu démocratique ça s'est fait dans tous les pays du monde et pas une abissoire tu as libre tu ya sikate tu as libre tu as libre sauté on casse les salaires à la grande wana pour l'intérêt à population casse ce qui va kobunda pour la libumbe na bango etondo bana na bango ba kende libanda mboka ya ona sepeli na covid ango pendenge ye esungi biso to vanda kaka pamba te ndeko na ngai ya lagi mwa pasi moninga moko akomi ndeko ya ministre ale yo moni embala moko akenda poto oyalina bango otoko mono no ta ko bima sute motoko bima te mondela boy malaya et puis il paraît voyage à France mikolo komi pasi ba visa komi na ngo fele ambassade à France zo benga boya ko zwa visa ya ko zwa visa billet pe France ba kitisi me ba politiciens ba okende te ko voyager esengeli kaka te kende libanda bongo bando ndo yali voyage te équateur yali voilà voyage te bamba linganda avion akacheta libango bakende lisusu oh otuni ngai motuna oyo etali informateur moto akoluka kosangisa banani bako konzo mboko na sima ya bolongoli ya tato ya mokolo kalaka monene wako tangisa bana na etelo ya likolo nkasi motemo ya ye alinko mitoso te ndenge nkondo na biso gizenga amitosaka mingi bayebaka te mpona nini gizenga longwaka alongwa mpona nini non gizenga longwaka pamba te yena mokonzi ya mboko ya kalaba kumaki koyokana te nkasi po amiyokisa soni te azali mokolo ablobi nono nakoki komiyokisa soni te etika na longwa mayobo na batela mayobo mpuku mefwa me maintenant tato ya biso ya mokolo nkoko na komone mbula moko na bakoko ya biso nkasi soni mingi kasi ye tokobengane na lolengo ya lingi deja esi tobongisaki makambo nyonso na ndenge nini ya kobwaka ye libanda te tata bongo tokobwaka eske bahati aza na violation ya constitution bahati ali na violation ya constitution te na kotanga mobeko likonzi mbango ndoba na article 78 alinéa nango ya mibale balobi si une telle majorité n'existe pas le président de la république confie une mission ici il faut faire la part des choses lorsque la constitution
On dit ceci en droit. Lorsque la loi avait besoin de dire, elle aurait dit. Et lui, quand on va voyer. Maman Ndunda yoka. En tout cas, Maman Ndunda. Kwa doa yoka. Limbola. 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 Tango mobe kwa yalaki na posa ya koloba. Linga ki koloba. Ok. Tango mobe kwa yalaki na posa ya koloba te, mobe kwa vanda ki na kimia. Tango tangi yao, balobi il confie. Ce n'est pas un poste administratif étatique. Okay. C'est une mission qu'on donne à quelqu'un. Et yali monsala bako pesa moto. Mokonjambo kako kosala yango ata na monoko. Nga na lobaka, ata na oral. Peut lui dire, bah tu demain tu me fais telle chose. C'est une mission qui revient pour le président de la République. Dans le lingala ya biso eza etinda. Etinda. Bape si moto mokumba. Bango na mayelo ya bango ya mabe pona ko pesa ka tato ngambo ebele. Bako lobono te singela ki tato achape mokoloto na kati ya mukanda wana ezalaka te. Bongo kabila oyo salaki yango na kala salaka ndenge nini. Na mwando sima. Bango balobi boye. Balobi ke po ba nomme informateur singeli ka kande Premier ministre Azalate. Bongo totuni na 2012. Premier ministre Azalate. Bongo bino erreur amuninga ndebo kopie. E yali erreur te. Te soki kabila sala ki erreur ndebo kopie. Emission na we yali mingi ba imboka ba linko yoka. Kasi bango nde batuna kati. Bango nde batuna ka yango na tuni. E yali erreur te. Bamba te wa balobi boye. Balobi confié. Na lobi tango mobeko yalaki na posa koloba, alingaki koloba. Tango yalaki na posa koloba te alobaki te. Na tangi article 81, balobi boy. Sans préjudice des autres dispositions de la Constitution, le président de la République nomme. Oyokio. Balobi nomme et relève de leurs fonctions et le cas échéant révoque sur proposition du gouvernement en conseil des ministres les ambassadeurs babandi ko tanga wana les officiers généraux. C'est-à-dire awana zika ka tango mobe ko lobi nommé. Ah ok, c'est quoi boké seni? Ah boké na na na, na etinda ya confié na nommé. Nde yango moni batoyo. Omoni bako bengana Janine Mabunda. Bako bengana e balobi maman mosala na yo esili na ndengo yo ezaki ko tambwisa ekelezi ya monene ya bakeli mobeko na lolenge ya militantisme. Yango to bengani yo yoka mama wana zanga pesoni alobi botika ngana no na nazalata na bureau ya provisoire na tiaka mwa mungwa. Bango basila soni na ebiso lutwa malewa kasi ya wana koloba na yoke violation yali ata mokete na likambo etali informateur. Informateur ndenge batie pe ngani na tondi mingi ndenge batie ndeko bahati pamba teto yebi ayali moto ya kotambola malamo to yebi ye na mabunga na ye mosusu nkasi na mwa ntango elekani ya suka to tali ete ndeko wana azali na credibilité ye pa tambola na kabila atambolaka na kabila kasi nde na yebiso ke bato wana batambolaka na kabila nkasi lelo oyo bongo ni motema moto bongo na katendeko moto bongo na ka moto bongo na ka na yebiso ke moto baacha bongo ni motema baacha e bongo na lobi toyalaka koloba mokolombemba kobima boloko mokolombemba kobima boloko mboko yo tokomono basodo ya yeba kima kiba kozonga mbemba ko venger tango mbemba ye omoni mbemba sale loko sadiru moto pe abongwanaka awa tozalia uzana ko ndima peke kabila koyeko bongwana na sa non eloko mususu lobi yangwana kasinde kwa kabila eza mutuna na ngai akabe yale kabila ndeni kabila bayebi ya wamingi na kozwa yo dimacho ngome na kozwa ma kongomani bayebi ya mingi tende ko yo bayebi lobana nu kabila kabila poko yiko change lobi na yo boye menda change baacha change poko kabila yoka kabila lisole tali kabila mokolo mususu bengi sanga tolobela ngo mingi kasi lelo na bimisa moke na minute ya ndeko na lobi na yo boye kabila bandeko bali misana lo bango na lopoto pamba te kuna nde na kolimbola na kolimbola ba il faut savoir ceci kabila n'est plus un politicien actif il est devenu un politique passif pourquoi la loi sur les anciens présidents de la république interdit rien makambo ebele oui kasi elobi na ye yo koki kotele mela bokondio ezali na sima na yo te simba balobi na ye esengeli na yo oluka nkimia esengeli na yo zala na bango malamu pamba te bango bato bakozonga epai na yo mpona kozwa mayele yango na moni ke na mobeko wana na moke na tangeli yo elingi kolakisa ete bakangi kabila monoko ya ye soki ya meki na mokolo ya lelo na 600 quelques mille bapesi ye wana ekangisa ye munoko akoki kosala opposition na mboko yo te na boko meme Felix soka longwe bokonzi ako kosala opposition te pamba te mobeko wana ekangi bango monoko bakoki kotelemela bokonzi oyo te yango moni kabila kolobaka eloko te
pambata yebi ke soka meki ko sala bozoba na yebi soto yali na état de droit awa ba collection na flagrance pambata tango koloba boko pese ya nuna ni bonde ya mukuna ba koloba na yebo efeka bonde la ki bakanga ye ba koloba na yebo non non la loi sur les anciens présidents de la république les protège ok engai na lobaka kabila yali kama bete zali na makambo mikili ya motu ya kabila sali na mboko ndeko motokoza la kaka na mabete soko moni motolobi mwasaza kaka mabe ndenge ndeko na lobi paris foot na ruiner ende compagnie tike la biso ende kwa lo bandengo na te wane ko sala biso pasi po biso peto tanga toko ko lo bandengo na te kabila sali pe egal bo moni te egal ya bo mona te wane izala ki association ya bateau ba yali pona ko bebi samboka me na lobi no kabila sali na ya sala ki ya malamo oto kubetele maboko no asali ya mabe kasitangu to sangisi mabende legani mingi nde tolobi vanda ndenge wanatika la encyclopédie ya mboka to batela yo pambati yoko kusala isusu botele melite babengi opposition atika la yango na ndakalo ya moke Martin Fayulu oyo kala mingi te yepe mosalo ya yeko sila olobi azali nani ndakalo ya moke ay TV za radio te o kembolo George pressing la grâce ce que mon moninga na lati bo ekonde ala kanango zuwa jokande pressing nde sokolela kanga robe na Oshwe direction Gambela numéro 40 bande ko nande bazwa charge ko nikela nga bilamba na moni maître Kaba na moni de king bazawana repassage ya kitoko ka mbenza tala mbenza na nga o mbenzo pendoko ka bango bango nde basunga kangai na zakana bango konde population lo baki nini na bitumba ba député nazwa sikoyo Antoine Kongwa na vawa réplique au qui va ébisser mon maman des là mais conde pesant à tatou alors je pense qu'il va le faire pour ses émotions en amont de ce que les attends il va laisser panzaki à l'ombre à place à la table démissionner à démissionner pour la respect n'a yami batte parce que soit l'inga qui tourne avant quand FCC n'est pas joué de pita et pour bacalé batia motion t'es pas de mourir en amont d'un état à l'exata et moi l'idée ça n'a pas pour l'idée c'est respect mais n'a ébigé à zo bang Aïe, déjà, avant, aïe, ça va par président, président, l'Ouamba, aïe, ça qui président vérité. A tout le place, parce que Mabou n'a pas moi pour une coalition. Alors, il y a un peu de on va débuter, on va créer des ordres. Ma débité, on va passer par la 5 jours, on va trouver des choses. Opération de l'Ebina, on va aussi. Pardon, population, moi, tika mon limo et opération de l'Ebina, mais dans l'Ebisande, docteur Mouyembe. Pardon, docteur Mouyembe. To boy confinement. Docteur Mouyembe lukali kamuzuz. Tia biso cash ne. Créer le biso nyoko nyoko créer. To se peine na biso kou tuna couvre fait mais confinement. Malade yango pe du pardon. Déjà qui cité. Ezo a déjà qui cité. Hein? Pa kongo tika mwote. Bato ki si batia na mana ba pharmacy bato ba somba. Ah. Na wako zongi sa biso na bolo kwa kovwana na ndako. Confinement pardon. Atale logo mususu. Docteur Mouyembe. Papa. Pitumba ba depite to yoki. Me ba ebisi yo mende. Aza quand même na loka malamu hein. Malouba na ye. Contenu na ndé za ki bien te malobanaye violation à constitution ou pas na dikambu ya informateur bati bino na kongwa na fa bozolo bani pour bolingé bo adéré pas bati ah bo aka na vision hein omoni ndeko tango to ya kana itandoike to ya koloba makambu il faut pas to ti aka sentiment yo ba bilongo la motema yo na motema na kati ba émotion na kati na lobi boy na tie o pesa mende motete na tie ba émotion te kasi ndeko nangai alobi makambo ezali grave nini alobi ndeko mende ayebi koloba oyo boya mende na koloba ndeko est-ce que batambusaka mboka na koloba okoboya mende na koloba tango baza kotambusa mboka batambusaka mboka na koloba te tango babomi Rossi Mukendi tango babomi Kapangala tango babomi Shebeya tango babomi batu mende koleka na itandoike alobi babomi te tobetele maboko tango batumbi batu na kati ya chaise ya IDPS bande kona biso tango batumbi ba chaîne ya télévision à Roger Lumbala menda lobi net lokuta ndeko tobetela mene maboko ayibi koloba ndeko
bandeko o bakufa na ba marche ba ali bandeko yanga na yo. Est-ce que menda bandeko sala musala ne mabeto mala abandaki na musala ba pesa kaye abandaki ko alobela ka kote la ka défendre musala ba pesa kaye ezalaki mutala ba pesa ka mutu ministère ezalaka ya ministère ya pouvoir te meza ka ministère ya de l'état. Donc je suis en état yaété je suis en état à l'état c'est ngana yo na Congo mobimba et longwe pouvoir ya parti et longwe pouvoir ya ko protéger pouvoir et komi pouvoir général. Alors il longwe makambwana makambu ya ko nommé informateur violation ou pas violation ou pas violation de quoi tangé le biso constitution violation à expliquer confi, violation de ba confier na ba confier ye na kati ya na kati ya article 78 ya constitution na alinéa de na ngonde ngende kwa lobby ba pesa ba chef de l'état nomme premier ministre à la majorité parlementaire. Alors le, quand est-ce que le chef de l'état la même article là et lobby boy chef de l'état a nommé informateur pour identifier la majorité parlementaire. Alors que na kati ya ilo alors que majorité alors que majorité c'est là non c'est ça qui est FCC alors qui déjà il un camp bauta qui na cadre ya accord. Alors tango tiseke de abomi accord c'est-à-dire qu'il un camp a tombé. Osomona mbala moko parce que zaka boy un camp ça quoi ah ça quoi parce que autana ninga tambola na côté toi ninga tambola na côté autana coalition FCC cash pepe yo zaka no zute autana coalition FCC cash. Alors FCC cash ça du sous te d'office a ça tombé. Alors rôle informateur et ayaka ko empêcher que premier ministre a travaillé informateur azali ake koluka majorité ake kosona bato po ameme la président basango oyo azui kuna na kati ya parlement soit na ba député soit na ba représentant ba regroupement ya parti politique soit ba regroupement et ba plateforme ya électoral a ko meme la président de la république bon président za idée na 300 idée na président za idée na 300 président ya ko meme la président oui azana bemba oui. Ana Moïse wana azana ba ba, ba. Ayambaki bango balobaka la politique elle est dynamique. Tout peut changer ce que veut négocier c'est maintenant na kati ya politique président Margeto ambi ba député wana bemba mususu peut-être bazana ba tout monde qui met bande comme même ya ensemble ba komi ko wela oh soki bo pesi biso soki bo pesi biso boyete tokolongwa soki bo sali biso boyete alors ozomona ke il y a toujours des médiocres na kati ya mboko alors au lobby il y a toujours des médiocres na kati ya mboko kati ba député tango ba bengi pino pon intérêt okoki ko sala eloko wana pamba te sans que ba futa yo ba pesa bino ba poste. Alors bolobi ke boza pona peuple pour mes que boyi ko sala sacrifice te po bona boje bo pesa peuple eloko ya malam. Alors na kati ya informateur wana le président de la république a appliqué ses mal article 69 o ya zali garant de bon fonctionnement à l'institution garant de la nation yango a utilisé article 69 wana o yo monique a économé informateur mais na kati informateur wana batie muto yo yango na lobaka ke en informateur azali muto azali rassemblé a bongi parce que bat abongi po bino kongwa na mako kopela na ile na cc to okoki kokende même na fcc wana oyoka basita batu bazwa ba million okotika koyoka basite komo ya batite je ne sais pas na ministère plan nazana, modèle à kambi peut-être nazana bande ko yo bozana ministère à plan na ba peut-être nazana tu nyoso ezana ministère à plan boye bobo tinde nga sangwe se bacha kambana bien batina ya lokutate anapi batina ya lokutate tu nyoso ezana plan wana batina ya lokutate bati bati na lokutate na lobby nene nkulu azaku oui na lobby nene asa beli so mo moni ekutu mikolo a duminé depuis bazongi si bati FDC ntonya oye abane ko kotambula na ngwana ndeko bati azali professeur université bati azali ni professeur université professeur mbata zate bati Emile Bongeli oye baga Emile Bongeli bati azaka ba ministère bana Mobutu bati azali sénateur bati a maîtrisé assemblée nationale azali ba député bati donc azali un profil où ils ont présenté quelque chose pour na ko gagner majorité parlementaire wana bandeko ba kufana est ndeko lobité ba député moindo zangi oza wapi moindo zangi moindo zangi alobaki yango c'est ça c'est que ya comment tomboka o c'est ça c'est que notre parti politique condamne avec dernière énergie ndeko moyi nozangi alobi boye mbongo ifrake bake ndeko futa ba soda mbongo wana ba détourner yango mikolo ndeko un militaire qui touche 120 000 francs osa kotinda ye akende ko bunda bitumba
alors que ministre de l'Intérieur a sa kozwa ba décision ya ko coopérer na ba gouverneur po basala ba cop ministre intérieur que avant attention que avant motion écoute pas ya gouverneur il fait ça la près des ans ndeko yebisangai ba gouverneur oyo ba mesa na ba cop yo pe sa ye 2 ans à travailler sa contrôle député ayé akangi mabo et logo osana preuve depuis ndeko oyé biango très bien ko sala semblaté osana preuve na tozana ba preuve guerre est oyé bi na kati ya guerre est wana yango toza ko loba boye au lieu que ye ministre de l'intérieur abanda ko sala kana ba gouverneur ke na pesi bino deza pourquoi ko ba koki ko vanda te po ba lobela makambo eza ole kana po ba lobana makambo ele kana est comment est-ce que Mukaneza lokuta te po ba député même provincial na kati ya est ba siège ki yango po na batia motion contre ministre de l'intérieur basali ba motion wana ndeko po na koloba na nini au lieu que bosala makambo wana peuple eza ko souffrir na est basali batu na beni batu baso kokufa batinde linga ba photo na ba vidéo ndeko okoki kotala yango te il faut zala inhumain na kokate il faut zala inhumain bo président tali loba président il faut aloba il faut zo ba décision ezali très rigoureuse parce que chef d'état major a zala kaka parce que tozana équipe ezo pola ezo ki peso changement tozo ngo ali benge kaka tozali na paye yo ba bengi chef d'état comment ça makamba ibe comment ça makamba ibe ngete ndeko azali garant de bon fonctionnement des institutions équipe ezo kokate mo tika azo ba décision les premiers années tozali un pays souverain c'est quoi la souveraineté la souveraineté ezali mboko yo ezali capable ya consécriser toutes les intégrités territoriales o ya mboka nayo yango omonike biso RDC tozali pays souverain comment est-ce que la souveraineté na biso eza ko se limiter kana Kinshasa na est batu basa ko kufa na na beni batu basa ko kufa na butembo batu basa ko kufa tango tozalaki na ba général bambuza mabe ao tozalaki na général mambandu colonel mamandu ndala ndeko tanga kataka coup de fil na Kinshasa mamandu ndala akotaka ti Rwanda mais tango bande kwana ba moni ndengo wana ndeko baye ko landa ye ti aye ko kufa okay. Mamadou Ndala okay. Alors que okay. Na tcha ona nous pose au garder o yela nga piste solution ni nosa ngo pona est pona yo piste solution maître Jean-Pi guerre à est papa pasi na mutema président bino bozo soutenir ako lobelo kote président tali loba bande ko bazaku na bazo kufa nini aloba kia kusala quartier général na est ti lelo na pesa bango na kabola na bango mawa ezali esengote tango toko beteli solo ya bato bako kufa tala ndeti image aboye utala bandeko est ça fait très mal soldats ozwa 120,000 oye binga esi na mona moto niawo ya ye akufi mukangi mpugu na ndako tango akufi na ebishio ndeko wana bandi kolela nyau oui na mboko na moni ya kolela nyau na yena nda kwa aleli atani saki mala mote nyau ya ye kasi tango bato bako kufa mekondolo ya sinanga ina baimbo kanyoso ya mupandi ya este nkasi soki toko loba makambo ya este tango mosusu bato baye bakate ezakanini nga ina mituna kamutuna tango balobaki ke mokonzi ya mboka violaki constitution abukaki mobiko mobeko likonzi pamba te ntoma ya yambo le premier ministre ye achaki mokoloto na ye te na kati ya ordonnance oyo enomaki bagenero botomboki oyo mokonzi ya mboka premier ministre azalaki kotomboko ezalaka mpona nini na mitunaka motuna wana tango bakoshange bagenero ngambo ya FCC basepelaka malamu mingi te place wana na luka keyano me mokolo mususu ndakoluka kulutu ntingi bongo ya akososolisa ngai mpona nini eyalaka ndenge wana kasi soko tali malamu gero ya este ezali gere normale te ezali gere normale te gere wana ekoma ya bandoki to nini te ekoti bondoki te kasi bobundi wana okomono wana eyali na bato tango bato bakufi zomi ya zwi mabanga ya talo ya mabele oyo tobengi minere azwi ebele akomi nango millionnaire milliardaire azali na kisasa awa kasi bato bakokufa kuna tokoleka na ye mpe na etando ike tokosolola tokoloba me nzoka nde ye angindaka na gere wana tata mokolo batomboki oyo bayeli na ngambo kuna
ngai koloba yango ko sala pasi mingi nkasi eloko na ko senga mingi mingi ndeko uti koloba wa ndenge bo uti koloba ke ba toyo ekipe ko polo entraîneur ou ouais, le président de la République, à côté la joueur à côté malamo te à côté na terrain qui bengé on ni changement ya kati na 70 minutes ou 75 les avoir ko longola chef d'état major te chef des opérations kuna ba longola été kobonga ya mboko yo kobonga ya mboko yo yali nango likambo ko boko longola moto ne sika na ye te kasi zanini yali nango likambo ya koluka mibeko te piste de solution est zanini zali mboka oyo le seul pays au monde où to yali na mibeko misusu ebele na misusu na moto adzwaka yango ye moko kuna na bakeli mibeko abosana yango me mibeko ezali likambo eko sale makuna nga na sengike na mokonzi ya mboka ndenga lobaka kotia état major général na ye na kuna na este atia yango wane loko ya liboso eloko ya mibale ba militaire nyonso bazali na este kolongolo bango kozwa bawe bauti na mbuji mai bawe bauti na Equateur bawe bauti kotinda ba ya bango kongo ba wana ba koyeba place onze zela kongo la bango ne sika na bango te siko soko longoli mutu o ya mesana na este ba koyeba zamba malamu te landa likambo koyeba zamba soda e baka zamba te lezali na chef militaire o ya yali wana yenda kokamba bango ndenge ba kubundela yo koyeba zamba ndenge ni yo boko yeba moto azali wa yekoli bitumba yeba koteli boso bino boyali na sima pona kobundisa monguna olandi okay. De yango nakoloba ke ba changer ba militaire bayali kuna batie ba misusu pour que balandela bango pe loko mosusu lokola pe mokonzi mboka kokoma ntoma ya yambo ya tali nkitanyo so ya Afrika na mbanza yali pe loko malamu pona ye abenga ba toyo bayali pembeni na biso toyali mboka na biso ezali na minyele mingi tozali na minyele mingi pona nini kaka monyele oyo wana nde sala kabiso mpasi enyokolo ko biso mpona nini de lokola ye pa ko koma ntoma ya yambo na mbanza tango wana akozwa nde makanisi malamu soki tomoni moete toko tonga ta mire place wana ya molayi oyena makamba Trump bongo toko sala boni Trump akomi na Tshisekedi toche ata mire ya molayi ya monene molayi esili moto na moto bateli ngambo kuna na sima ya mire biso pe to bateli ngambo ya biso bongo to vani na kimia mpamba te na monde entier on est en train de lutter que le monde soit un village moto ya omoni soko tuni mondele yo zali moto na colonie. Tu as quelle nationalité? Va te dire, monsieur, je suis européen. A Kolobano, tenga la ligne français, il te dira, je suis européen. Est-ce que cela ne peut pas être en Afrique? Tokutani boy, yo, yali e colonini, tenga y nazali africain. Tout court, fini. Un passeport. Congolais, ou. De, bosotowa, Sénégalais, ou. Bosotowa, na yango, monike. E kabola biso. Mboka na biso. To Afrique e keina lolenge malamote. Kasindeko na Kolobana, e logo moko ke. Nini ni susu. Ndeko tango ngana yaka na itando ike na sala ka boy na kama itaka na ebike lelo toko lobela makambo ya li boy makambo wana etali discipline nini ya botangi kelasi nde na juu yango na manioli na sosolisi tango toko loba wa makambo etali yoyo mobeko makambo yoyo etali ba makambo toko loba ya ba mende tusa je vous dis ceci ke FCC zali na ba tete ya malamu asinde bazala ki koloniser soki to wena ina colonisation ba yala ki colonisation bandelo lobi bazala nini metango tata mo colonel libandia ya monene atele mi lokola ko zela molongo ko kota na kelasi yo ni kolo bwana ni bongo molongo ngweza ka na kinga kati na oya pe to mona ki molongo te ya oya to cheki molongo pona nini covid mpamba te yo ka raison bato mususu bakoko ya wana we bi kongola ya kana mingi na maele mabe akoya ko bakisa chauffeur ene na sima ope ye pe ayali député ah yango bo cheki molongo bako zwali konda bake ndeko kabola nde to cheki ndenge wana pona ko identifier ye okoti yo honorable kingani tutali kombo tutali elongi tomoni yo mewa ya bango ba ye banaki tango bako koto pere nyongo bako vanda bebo elokola bana mike ndende ko Nehemia ko jwa maloba na sima nango ye moko ntoma ya kala jupe maloba na suka nango balobi na bango meshe botele mabujonga na bandako ya bino esi esili ale souffrir awa na union sacré ona bengi maswa no walobiko ya bana mboka lobiko ya bayimboka awa soki oye okopesa omoni kamita tondenga lobi moto benganiye moto telemelie bako kende bakutana na yeba yeba ozokolo babongo pono nini
tango bakoyoka akomanyola akososolisa ndebwe bakopesa ye oyo ya lingi c'est-à-dire to bengaka yango juste un millier olingi bapesa yo premier ministre biso to lobito pesa yo assemblée nationale bon est-ce que na katika tu wana toko ponote mbo tokolo babwe kamata kasiawa assemblée nationale bongo to pesa yo VP memoko vice premier ministre moko ata ko ya budget comme ça pour vendre malamu bisole ko continuer malembe parce que na pouvoir alelo bokomi ko kocha la moyenne na kati totala ka la moyenne et meka sinalobi na yo bokonjo ya lelo tozali ko vivre na bokonjo ba eli na poposa na ngai na noté na union sacrée toko so noté même mokonjo ya ya parti ba eli na na poposa na ekuna te sika oyo biso to yali bato toko tia maboko eloko wane telema na tango yo ba koluka moto ya eli na député yango moni na lobi ndakalo ya moke politique kwana nani na ndeko yo yalelaka ba piné komone za kasusu nani alelaka moto ka basombi moto ka leli piné to somba ka basombela ka epe piné ka setien tiseke dio ya lobi ya ali mokitanio ya ye ba panzaka moto ko ya ye na kati ya botomboki ya marche pe ya kontinaka ye moto wana omoni ndeke to kotambwisa awa to yali awa ye moko aza député faul aza député boko consulter te ye aza député soto ko luka bato bazali na misa totominei yo yo moko akendeke pe musala te wana moto lolenge wana alinga azala mokonja mboka ye moko alinga ko kende musala bo senga kinga inatikela kabango balobaka yangoyo téléspectateurs tous vos critiques tous vos apports nyoso bolobaka nangai nazo bongisa na mbulo yo bolobaki na tika bango baloba bango yo boyoki bango balobi balobi kasi kasi nzambe nangai renaissance na ibenge mutema passe oh ba politicien na ebite na to komi na suka na chrétien bango question papa na boy ko zong sa suma kamba iyo ya lo bakite to kende on avance renaissance liste léopard oyoka ki makamba ibengi nayoka ki makambo ya kare ba 10% pe bazali na nayoka ki nayoka ki gardien wana ya nata mabuki abaksi mwa mwa ba joueur nayoka ki makambo ibengi me na ko lukana olobaki na nga piste de solution na makambo ya est eh ozo pesa piste de solution na profiter ga lobi ba chamur ba chamur nga na pesa ka piste de solution moka wa boy lokola ba lobi ke ba wele la ka ben baba ba minere na biso na est ndeko to kitisa prix soi ba soi ba rebere ba teka na $10 biso to che $5 soi ba ngoba kitina $5 biso to che na $2 soi ba che $2 ba yiba ka biso ba yiba ka wana et puis to kitisa soi ba lobi na zero lo bana ye boy motombo ki ateka ka mabanga ya talo te motombo ki ba yebisa ka ye tia molunge tia mbulungana biso totoko bango ba toki ba dui yango ba kena yango ba to ba kotoka wana ba koteka wapi bango ba kenda kana ngoli banda ba ke koteka te siko soki kazi yango yango ya zolo ba to ba koteka wana yango piste de solution to teka na sena bango sana sena bango poto sili sa barebere wana nani kilo na bango et puis deuxième piste de solution tozana ba bato ba somba ke pa barebere bo bengi sa bango officiellement na kati ya République démocratique du Congo ba créer ba entreprise na bango kuna na est oye za kosala ba minere wana et puis okomona sécurité et kozala parce que ba tie mosolo na bango okay. Ba kolinga te ba trouble e banda kozala kuna ndeko wa ba biloko sombela kuluna ba biloko et puis ba biloko oyo ndeko biloko oyo ezali biloko ya afde tango ayaka na ba kadogo awa ba yokelengi ya ba minere na biso yango za komona mais ba vion au kabila sai 18 ans ba via bilokos ba vion militaire bilokos avion eke ko secourir muninga na avion et ça l'accident pardon informateur pardon na ngoko ta mama soldate informateur makambo ya léopard liste renaissance konda zo pesa biso ba eko yemba ba lingi su muku na te na renaissance en tout cas ebi ko ba politicien mo elo ko toto ki sa na kati na kati ya renaissance ko pesa na kati zo mo place na kati ya renaissance tozali boy ngai naza renaissancien oh naza renaissancien ozo mta renaissance naza mutu ya renaissance ozo soutenir mukuna te soutenir mukuna te pourquoi parce que na kati ya renaissance to longwa na kati ya imana ko nde pesa biso illustration mona ne bazo yemba to longwa na kati ya imana okito salo songa to longwa na kati ya imana pona dictature Alubi. Pona dictature ya chimanga ki pesali ya ye chimanga jour wana to longwa na dictature ya renaissance pona dictature ya chimanga chimanga zo imana a confisquer ngi fete ko ndo beta match na bandaka mais il fallait ba yoka na ba muku na ba musanganya Musang nani na chimanga zo équipe a confisqué biso tango tokeyi na kitambo tokosa entraînement na biso na kitambo ko bote ya renaissance parce que dictature ezalaki na kati ya bongo lelo imana. Bongo siko lelo muku na ebisi biso alobi tolongona imana parce que dictature ezalaki lelo to créer man imana renaissance pe za l'équipe ya ba supporter talande chimanga Konde ba supporter ba
Basi poten ne batu bako desine. Na chibola yeo sa nina makambo. Okay. Chibola basi poten ne batu. Boko lo bela mukuna makamu kalmente. Boko mo kotele ye. Oh, chibola te ya mobali. Soki mobali na yo. Chibola yeo sa. Ke tolo baboye. Ke. Tolongwa ki renaissance. Pona dictature. E imana pona dictature les alate. Alobi les équipes ya ba. Ba supporte. Alo loko les équipes ya ba supporte. Soki ba supporte re balobi o longwa. Alo. Ozali fondateur ya équipe. O kolongwa teke ba benga niyo. Otikali fondateur aussi président aussi ndeko okoko na PCA boboyi oiko comme sa société mais ça ko benga baninga oiko sala ba règlement d'ordre intérieur équipe ba arrêté tout ça yomoko na capacité à valer ya ndé Kabila tayaka constitution yo tayel susu arrêté ya règlement mais comment ta Kabila azana héritage ya bimisala Kabila voilà il faut avant balobaka ke avant longo la poti na analyse wa muninga il faut longo la poti na analyse nayo il fallait que yemo na respecter na oiza na carte ya renaissance. Donc pour et ça là malam alors équipe nabiso bayokana baso c'est ça ndenge zalaki na bité so imbote ko zana souk ok zala équipe zala ndeko za passi makambo ya sport ko iko lo banini Leopard ko beta kalate ya liste ya ba ibenge babi ba 10% ali na renaissance na lisano ya liboso na lisanga bo lisano yo bengi na kombo ya renaissance oyibinga yutane bandeli ya bokeli ya lingomba ya lisano wana na sepela ka malamo te yo za imani za imani te ngai na ali moto mazembe parce que oyabe kipo ya bisho ya kisasa tension otemele ki passe papa omoni bisho to ko sala ka politique o ba ki sesu sunali parce que lisano ze siko moto nyoso tokutana hata yo yali moto ala muka ngai moto FCC tokutana mitu toko sepele longo to yambali pe wo boloshe komi ko kendo ko matangali susu ti kuna donc wane yali mala motende na sundola be kipango na kenana ngana oyo kuna kasi na kolo baboy ndeko yo pasi to yali na ngona Kongo yali ni ndeko na ngai moto soka sali eloko ate yali ya kitoko kaka yeba tie moto ali boso moto na yango kaka ngai ndina za na mokonje na yango yo koko sale loko te mondela za la a sali pe loko mususu wa lubimbo ngai na sala ki yango kasi bolu kwa mutu mususu botia eloko sala kama be yali boso na bokeli ya lisanga ya ndembo wana konde chala kabiso image mo ya population na stade illustration ndeko wana ayali na stade e yango wana munganga ya bonzambe azali moto na nzambe oko sangisa makambo ya nzambe na lisano ya nandembo Yesu alobiso ki bolingi ko sali langa itika maeneo so yo zaidi ko sali nini ko sala ye azali wana kana etali nzambe nzambe ko beta efimbo makashi ko leka kambate omoni oyo bato wana bako yemba bangote bako yemba kasi nzambe bako yemba na simara bango pona ko lobandeko ya ko sali langa mosala o sala ki lisano na ndembo malamo kasi tikela moto mosusu asala nini asala ndeko moto wana yali na mosala mosusu te mosala ya ye yali ko te yali loba na nzambe bato bako bika kasi bato wana batie libonzo ya bango ako zela lipamboli yo kama toke ko somba voyu ya jouer konde perception mo ndembo ke do yo kanan be ekipe mususu be eglise mususu ya ye na lingombo ya ye wana ezoko sambela na mbonda tole ya lili kolote yo kosomba jouer nzambe wana pambola yo ngo moni makama mingi yo kwela yo ei ngambo tele ekipe ya leo pa leo pa ole bi wana koma babi pola wale koma nango babi pola wane koma leo pa babi pola e koma lokola mwasi ya ndumba o bazongi si ibenge ibenga ye bongo ibenge moko ya batoto tiaka na liste ko bengana na sima FCC te me na lobie na lobie bongo ibenge balongola kaye azongi ndenge nini kande question ndiko na ko pose ibenge azongi ndenge nini wala boko motu na ngai ngai na ko tuna bino balongola kaye po akokate na lobie balongoli siko eloko ni esali ke miyayo nani azongi si ibenge azala susu te mutuna bango balobi nani azongi si ibenge parce que biso to tiaka ibenge parmi bato costo mari repondo biso ngai ko kende na costo mari na ye ibenge na bayo nyoso bazalaka na FCC bango nyoso bata 18 ans efface le tableau bato na 18 ans resultat malongeza la exact awa bazongisi ye lisusu na mosala tola sala eloko nini sadiri ndeto lobi boye balongola ibenge et puis bata la ministre oyo ya sport bab na moni bad baz wanani lutu deni kambai na lana yo po lela deni kambai meka si papa na lobi mwana oyo adui ba point e belé na école to na kelasi na mwana oyo ya zoko zwa mingi teka si motei kalaka zolo ba tata mwana na yoyo na mikolo kwa heli boso wako zala maele mingi na mwana oyo ya zoko zwa malamu to kumise wa
Ambayi ye asale lagi biso mosala tomoni ya watomoni toko sepela mingi toma uya zali kukamba makambu teli na inyo sakre batak deni kambayi te bongo te nga ina yalakate na makambu ya oya lungwa bati ya uyu te tango mususu oko ya kubenga na sera nkrise po azali mabe oke kuzwa ndumbo weo tia onyoko mikoleka moto esengeli kaka oya zo kukamba ye aye bako kamba ye abongi nga ina moni ke soki boyok mabe amboka na biso ezali tango batie nga ijampinga lula na kamba makambo yo zalaka na poste wana ngai soki na ye na bwaki ya salo ya ngai yango nde mabe soki boyoka ni ezali ndeko ya yali wana zoko kambalisano na ndembo akutana na moningo ya ye ya kala basolola ndeko yalaka kosala ndenge nini ndenge nini ozalaka kosala pasteur alanda deni kambai na makamba kisi pasteur alanda deni kambai alingi tro kisi bongo ye pasteur tango bako pesa ye bokamba ya ministere wana balubika mata abonga kike kuna kisi ezalaka. Et monsieur, comme il a souka, na lingi na pesa ba invité na ngai maloba ya souka parce que télévision ezangonga makambo za kitoko ezalaki na ko reprendre bango dimanche prochain pour to continuer li solo yo pour to pousser na pene pene na kantingi télévision et que pesa bino ba match bokotala yango awa et que ezalaki toko na ba commentaire malamu na seka changu du 26 au 31 pasteur Dozo konda ko pesa ngaka illustration pasteur Dozo akozala na mama na milulu milulu amunene kozala wana na aseka changu du 26 au 31 ba pasteur nyoso changu ba ko se retrouver pene pene avec ba kozala wana avenue ngambali numéro 7 yangwana konde na lobi bien avenue ngambali numéro 7 kaka na repé mi na kingasani ya suka outi côté ntsele kitaka kana pemé na salle polyvalente outi côté ya changu ya quartier 1 okiti na repé mi au côté avenue ngambali wana numéro 7 boya ebele nga moté inakozala mokolo wana webi kombo ya teme bakolobela inshallah ngai balandi moté ye inshallah nzambe kaka yebi papa mwambote zate ponga Georges Kembolo na petit mboté kinwa ni balabala mama Sara talanga batu Muninga na ngai Alibaba komi muninga na ngai Karaf Alibaba pona ba visa Dubai. Na sepeli kopesa mbote na famille na ngai. Famille na ngai nyoso. Bongo Kongo na avant partie kopesa mbote. Na kopesa. Abote na Kongo ya ye. Na kopesa. Na bandi. Na bandi sika na utaki. Sika na uti. Na bandi na famille na ngai Angel Benanga na Paris mama na nga na pesi ombote na pesi grand sœur na nga na Hollande et monsieur tala makati libanda na Hollande ngabo eti libanda mama Veronica Veronica Levy na pesi ombote grand sœur siko zali na pesi Alain Ochudi mbote na mwasi na ye Philo Babien na Alain Ochudi roba sika na sika na te papa na pesi boss Marquis mbote boss na zwina ni roba sika te merveille na pesi 2021 na pesi merveille ntumba mbote na pesi Leon mbote na pesi Dioga mbote na pesi batu nyoso ba mbote baza kuse surtout base na nga ya Bokas na lala kite 21h babenga babi papa yaka bazo buka baza Bokas merci na mona kisa ki aloso baza Bokas na pesi bino mbote Alain Ochudi merci esika bozali na feita ki bona neki to na pesi president na nga sikoyo Medar Kankolongo yene mwana suka libende ya moto Emmanuel Macron ya Congo mutabati lukoi esiko zali na pesi yombote bati asala mutute ya zali leader oyo apesaka makambu makambu ekomelaka ye que... yanga apesaka yango eske asolaka bien nambikai asololaka ndeko nambikai basolaka ndeko etaka question ndeko ndeko wana wana ba question wana ezaba ba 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 asolaka bien nambikai ba question bipo president na kozwa yo ba question bipo ganda yo na komba cash na tuna yo yo mtoza specialiste bizale ya nambikai et puis na kolaseka ka message na ba jeune o ba jeune conscient no ba balanda ba 3000 francs nazali président national ya ligue des jeunes ya parti Congo en avant ya pana bino naza ko benga bino tous les jeunes tous les jeunes conscients trobi boy bino bo pesa bino to pesa kelo tobi ba kuna bazoka 3000 to soko bengisa ba jeunes conscients no ba jeunes o balanda ba 2000 francs boya na songololo prince Kasavubu na côté siège na biso ezali boya bokuta mo en personne na kotambusa bino pour te ba ko mettre jean pingo nga e traye biso makamba kitoko ya kolobeza laki kasi emission mbala liboso monya na ndenge ni la yo d'abord na tombeli yo mbule bele merci boyali boyali mingi te soki kotanga na kosala publicité ya bato mususu kasozali yoko ebayimbo ka balinga ka mingi pamba te olobelaka tango bango bako tangisa ma emisho yo yali wana na bango esika moko tango bango bako tuta bango tango bako bengana bango yo yali wana me ba msusu bayela ka bango kaka baye mama kamata basin
kamata na polo moni tango na kokoma kuna yo na koyela yo boy ngana kozana nga député te kimi na kozana nga député te mingi pe balobaka lokola yo bakoma ba député wana zuwana bo lakisinga video ngana koza député te na ko chali baya te na lobby boy pona ngai liloba ya suke zali na kosenga na bayimbo kanyo avant na lobela na pesa pe mwa lo sako nde na koloba ite liloba na ngai suka bande ko tango échanger fini la récréation fini masano abodzoba na mboka fini kanyaka fini likambo na kanyaka fini politique ya kofingana fini politique ya koinana fini ba politique ya na butu ozali moto mosusu na moyi yo moto mosusu na population yo moto mosusu kasi pesa mbote kwa ne silinde na bandiko pesa mbote na pesi na mianda bugracia na pesi mbote makasi sika ya zwami na pesi Therese Kapinga na pesi lekyo ya ngai dani kamunga sika yali na pesi baleki na ngai bakolanda ngai na tango yo na pesi maître Michel Chamala mbote na pesi susu moto moko yepi mopalanga ni sango lokola yo Marie Christophe na pesi mbote sika zwami na pesi Maxime mbote sika zalia CCTV na pesi peli susu Darel mbote na pesi champagne mbote na pesi petit na ngai to bolasi mbote tika ete nzambe apambola biso kasi na senge na yo oyebisa na ndeko muyembe atika biso to vanda to koni na mingi kisi lokole sie mona na ki pardon tata tika biso biso ba misusu to teki saka na butu potolia na tongo ah olobi biso ba misusu to teki saka na butu tango yo lobela ka socialite Te loko moko se pelisinga osaka nini? Biso to teksa kana butu to lia na tongo. Eh ya modero. Mena lobi Ya modero. Wane yali modero te. Tengana tuni ya modero kaka. Na lobi. O teksa kana butu? Bato biso to teksa kana parce que ngai na ile kati ya population. Mamo atumbaka ka mo en soso na ye et si ba kenda kozwa kopo wa malila. Bande wana nga basi ope bazali banda ba kolela couvre feu bomi bango. Et couvre feu bomi bango. Ba mama ya lo ba teka ka ba spaghetti ba ni. Ba o pe ba sunga. Kondo zo se kanini bato spaghetti ba li banda. Ba sunga ka bato balinga ka kobala no kite po mboke yalaki malamo te o ebi bango te ba sungi wa na ba sala ka pe. Ezali pe social. Merci beaucoup. To yebisi bango mboka ezo zonga docteur Muyembe pardon to boy confinement pe sabiso ata couvre fait comme ça ngata soki ndenge nini bakisa couvre fait kasi tika biso na confinement nde to lingite bakisa kashine bakisa soki nini to bakisa to bando tambola na ba mai na mukongo lokwa bato bakota ka ba plonge ka na ba mai nini poto sokola ka maboko to kondima me confinement pardon to komi na suka to kosili se l'émission élément honorable ntingi pululu Oya zoloba. Lobeli pe victoire te ya erobeba mingi. Brugumese toko we mone loko ako sala te. Wana pe lobela. Te. Toko lobela. Toko lobela yango. Babu mumestre wana. Toko lobela. Yes. Kasi honorable ntingi pululu aloba ki kakali kamomo ke. C'est lui qui n'est pas avec nous et contre le peuple. Nde toko mina suka ki nwa ni balabala mama Sarah Kabelo na victoire. Na lobani na pressing la grâce kaba na de king na oche numéro 40. Dala honorable makamba lobi. Eh ngai. Eh ba député. Eh ba député, let's go. Tukutani lundi déjà musale bandi victoire ezoinda eza salité to propre to kolobela yango. Partout, on est dans la photo, Kinshasa, Barumbu.